congodialogue.com. Mbote, mbote, mbote mingi na bino nyonso tu bana mayangani ya République démocratique de Congo. Napesi bino nyonso longonia sembo kati ya mabota na bino, bato oyo bazali libanda na oyo bazali na kati. Ekomela bino bisika bozali, ntina basuka ya bamboka, ntina suka ya baliziba ya mboka nyonso tu esika bana Congo démocratique bazali. Oyo ya bino kaka ye moko wana ezali Cobra nde azali kolimbola bino likambo oyo mpo na Republike na ndenge ezali kopusana mpo na makambo etali bato oyo bazali na kati ya libulu ya mosala ya Republike, oyo bazali konyamuka, bazali kopotana, bazali koklingana bango na bango. Likambo elekaki nano na Poto awa, likambo ya basalaki nano lisanga ya Mbemba, Martin Fayulu osangisi na ye Soriano na Soriano, bango nyonso tu basanganaki mpo bayokana ti baye kopanza likita. Vital Kamerhe aye kozwa moto na ye, baye kobenda na malembe, bapanzi nanu Lamuka. Ntango bapanzi Lamuka, bango bakei kuna, baye kolongwa, baye kokende ti bakomi na Kisasa, bayokani keno yo soki ozwi bokonzi oyo, basali bapapier, basigné entre Vital Kamerhe bango na Fatshi. Baso biso basigné mikanda, balobi boye, babi keno yo okobundana nango boye ti na 2023, ngai nakozala premier ministre, yo ali président. Ti na 2023 nakosala makasi, ngai nakokóma président, yo mpo ozongi premier ministre. Bongo tosakana nango ndenge wana lokola bale ya ndembo. Lokola balongwaki déjà na kati, bapanzaki déjà Lamuka, baye koya nango ntina Kinshasa, basepelaki mingi. Mpo nini? Mpo ete bato ya bwanya ya makasi batikali esika batikali wana. Martin Fayulu atikali kobundana bundana ti lelo akomi libanda ya masano. Balobaka na mokili, biloko ezala na mungwa ebele, okokobongisa yango te. Mie kutu ezanga nde mungwa mpo oyeba ndenge akobakisa. Lelo oyo ekomi matata ndongwana entre ye Vital Kamerhe, bango mibale na Fatshi Tshisekedi. Likambo nini eleki na moto na bango? Bayebaki keno lelo oyo soki Fatshi akomi président, lokola akomi bongo premier ministre, ekobima na programme basololaki bango mibale na mayele, premier ministre ekobima nanu ye moko, nanu Vital Kamerhe nde premier ministre. Bongo akabola baposte wana mwa bien, azala nango mpo eaider biso, eaider bango na niveau ya parti na ye, mpo moninga nde bautaki na bango kuna ya kopanza makita kuna aza déjà président ya République. Likambo ekɔtaka mobulu te, likambo ekɔti mobulu. Lelo oyo premier ministre ezali Vital Kamerhe te, batie professeur moko ya université ya papa mokolo azali bana Mobutu, azali professeur na IPN, baye kotia ye premier ministre. Ntango batie premier ministre, lelo oyo Vital Kamerhe bango na Fatshi bazali na mwa pasi. Mpo nini? Na kati ya bapartisan bapesi ya baministère, ya baposte ya bango eleki moke. Ya Kanambe ezali 42 sièges. Bango kuna na niveau ya Kanambe kuna, boyebi liseki ezalaka te. Soki osakani kuna, discipline ezali, bazokende na ndenge ya bokobi ya discipline na bango. Soki oye na limbongi, oye na moto makasi kuna, baza na bango tranquille, bakokabola baposte na bango malembe mpo bayokelaka moto moko, Kanambe. Mais oyo ya Vital Kamerhe, bango mibale na Fatshi baza koka baninga, baza na botosi te, baza na respect te. Bango mibale bazali kwa bacamarade moko bakoli bo na badésordre, bazosololaka na ndenge ya liboma. Lelo oyo baposte na bango ezali moke. Bakosuka ndenge nini? UDPS azali mpe na bato ebele oyo lelo oyo Fatshi aza na moto ya mboka, aza mpe na bato ebele oyo basoutenaki ye kaka na ndambo bapesaki bango bapeuple ministère ya moke wana. Vital Kamerhe mpe aza na bato ebele na parti na ye oyo baya kosala CACH. Na kati ya CACH wana bazali na baposte moke, bakopotana, bakokabola ndenge nini? Na moto ya Vital Kamerhe, ayebaki kaka kozala premier ministre, ye ayebi ndenge akojongler. Lelo sikoyo ekoti mobulu. Yango nalobaki na bino na ebandeli keno soki otie biloko eleki mungwa, okokobongisa te. Mie kuta ezanga mungwa nde oyeba ndenge akobakisa. Lelo oyo entre Vital Kamerhe bango na Fatshi, bakomi kotala sani oyo ekoti biloko eleki moke koleka bambinga mibale na bato balandi bango na nsima mokongo. Bakokabola baposte wana ndenge nini ya ministère? Et pourtant que lelo oyo mobulu ekomi okɔta na sens wana. Vital Kamerhe alobi ye mpe aza na makambo, bato faut azwa bango parti ebele, mpo yo ozali président déjà ya république, yo tikala na bato ta moke, pesanga ata 16, donc 16, yo tikala ata na mwa 8, mpo yo luka moyen. Oza président ya république déjà, ngai oyo tokandaki na yo nazala premier ministre na yo, naza su premier ministre te, nga moto na perdre. Ngai nazwa baposte mwa ebele na ndambo bapesi biso oyo, ngai nazwa baposte mwa ebele mpona yeba koarranger na bato na ngai bayedaki ngai. Ye mpe Fatshi alobi non, à part kutu nazala président ya république, namoni na pasi na genre na ndenge ya mikakatano, ya ndenge ya lokuta, na ndenge ya koyakaniaka, na ndenge ya kofukama, nakoki kolinga jamais yo zwa ebele. Bongo ngai président de la république fondé oyo batie ngai ya kosouder, ngai moko naza na difficulté. Ekomi opesi mbwa, mbwa aboyi, opesi milu, milu akimi, opesi mikakatano ekoti entre Félix Tshisekedi bango na Vital Kamerhe. Bazopotana be na eloko wana. Nakanisa mardi bakosupa makambo na mesa nde tokoyeba na ndambo na bango bapesi bango wana ya kobondela bakosuka ndenge nini. Yango moni lobi ye moko Vital Kamerhe akei komona premier ministre, akei kokutana na ye lobi. Akei mpona directeur ya cabinet ya Félix te. Vital Kamerhe akei na compte ya président nanu ya parti na ye, akende kosuka na premier ministre oyo ya sika, bayeba ndenge nini bakosala, mpo premier ministre yango mpe azalaki professeur na ye, atangisaka ye na université. Akosala ndenge nini na bato ya ye ebele bakosaki akozala premier ministre na pouvoir ya Fatshi? Azwi mpe premier ministre yango te, akosuka ndenge nini? Yango moni lobi akendaki en tant que conseiller ya président ya république te, directeur ya cabinet ya Fatshi te. Akendeki kaka na compte na ye moko, na cope na bango Baburundais na Barwandais na Baluba. Ake kosolola na ndenge na ye na mayele mpo ayeba ndenge nini bakojongler, en tant que premier ministre ya lelo azali lokola professeur na ye ya kala. Fatshi mpe ayoki mwa likokotono wana lelo na sango ya boîte, ndenge cabinet elobi kuna na bureau ya présidence ekomi lokola mwa coterie. Fatshi mpe asepeli nango te. Yango na mokili oyo balobaka ke soki bapesi yo te, soki ngonga ekoki te, tika yauli, tika yauli. Yauli ya lokola moto oyo aza liboma. Eloko oyo ozwi na moyibi ekosuka kaka na moyibi. Sikoyo tokotala sikoyo président république mobimba bakomi kopotana na directeur ya cabinet mpo na nanu d'abord cach oyo basalaki bango mibale eza nanu na bato mokie. Bakosuka nango wapi na ministère? Bakokabola baministre ndenge nini? Mais epai ya Mavondro, ye avandi na ye nie kuna, bamekaka te. Soki osali bamangbongi, bapanzi yo moto, zolo na yo kolongwa na makila, matama na yo kobetama na fimbo. Kuna baza na ordre na bango, na 42 siège na bango, bazotala yango bien, baza na badiscipline, mpo mokonzi azali kaka kuna moko, kaka ye Mavondro Rwandais wana aza na ye na discipline. Ayebi ke o soko meki awa, bakokotisa bato maleme maleme na ndenge ya esengo na bwanya na bango ya lokuta mpo na kobalola Congo. Mais côté ya bato mibale oyo, bokonzi mibale ezalaka te. Vital Kamerhe ayebi ke Félix Tshisekedi azopese te na ndenge ya bwanya, azopese te na ndenge ya bakelasi, azopese te na ndenge ya sagesse, zero. Ayebi kaka aza moninga na ye moko boye, azwaki ye, basala bacope na bango likolo ya Congo, cope na bango likolo ya Congo. Sikawa ndenge azangaki ya premier ministre, ekomeli ye moto, bakomi kopotana nde na ndambo bapesi bango na Kanambe. Bakosuka wapi? Potopoto ekomi kokɔta wana. Oyo ya bino Cobra, tokutani lisusu lobi mpongo totala ndenge kondongbana. Nasengi ke Nzambe azalaka juste. Masi ya Nzakomba Kimbangu, Fumu Kimbangu, antuka nayebi ke mboka wana eza mboka moko ya bwanya, epe ezali mboka moko boye eza na sembo na se ya mabele. Namoni ke non, bamvuluzi, bilima, makondu, badiabolo, bakonzi ya Kongo babandi kolamuka. Soki leloko ya yo te, obongisa mongongo mpo bakotala yo na mbanga. So mafuta ezali, okangami. Tala kimoyibi ndenge eza na Congo. Na suki wana, ngai wa bino Cobra, sango emboka ya malamu epai boyali. Nzambe abatela bino, apesa bino makasi. congodialogue.com. Bongo Baluba mpe, bandeko na biso ya Baluba, bango mpe bamoni ke ekomi lokola kosakana na moto na bango ye Félix. Basalaki mpe ya bango mwa réunion, bapesi ye mateya, balobi na ye ke non, kokóma joba boye te, mpo kaka ozwi eloko oyo ezali na makolo na yo, ezalaki ya yo te. Sala makasi, ozala miso makasi, mpo na ndambo bapesi bino wana, ye Vital Kamerhe aleka yo na mayele te. Sikoyo Félix mpe azwi baidées na ye, aza nango na moto, ayebi ndenge akoappliquer, mais nayebi ke akoappliquer yango ndenge nini. Ozali mpe soda te, oza ta na mbanzi te, ozali ta na revolver te, même mbeli ya mesa kutu ozalaka nango te. Bongo koappliquer na nini? Arme mpe eza ya yo te, défense ya yo te. Mavondro asi azwi ye, avandi na ye na coin nde na ye, akotala ndenge boza kopotana, mpo ayebi ke ye moto atindaki Vital Kamerhe pembeni na yo, mpo ntango ekopotana, babendani Burundais na Rwandais, bake mopanzi, bakangi yo basinga. Batuni ministre ya Justice mpe Burundais, batuni mpe na Défense kuna, basi batya moto, batuni mpe na Justice, batuni mpe na CENI, baya kolinga yo singa, batie yo na tono, babombi yo na résidence surveillée. Okomi koganga yo mpo olingaka kolia mingi, okosuka wapi? Yango nalobaki ke non, soki ozolia na bato te, okokufa. Zanga mbongo, zala na bato. Oh Fatshi, suka na yo nde yango wana. Naye komona ke non, bozala nango na bokebi. Tokotala nango lobi. Oyo nazoloba na bino ezowuta na kati ya mochopo ya présidence na bango oyo ezanga mopepe. Toza na mayele kuna na kati, bato bakotinda biso te, mais toza na bato na kati babwakaka maike. Biso topesi bino oyo eza na kati pena ya mozindo ya ndako na bango. Tomonani lobi. Pasi eleki, pasi eleki. congodialogue.com.